Cher internaute, hein, na ye lisusu c'est moi Léonie Moulanga, votre simple servante mpona misana kolukela lukela bino kaka bino moko boyebi bobenga mpa mama lupango naza na mpona kolukaluka mpona kokapte makambo esongisongi non stop naza na mpona kosala kisongisongi na ndenge mabe te nga aloba réalité ezoleka na donc lelo masolo ya ndule naobetela wenge naobetela nga nini mosusu te naobetela wenge nde naoloba mawa ezala na souci mais souci ezalaka na morgue eh, lelo nde naoyamba nzamba baanimateur oyo babengi na komba Jamaïque abeti mambo ebele leboki baparking ekangi formidable kuna koloba ku te mpe bakoka mpe baobina oye nde tobeta nde topanza sa nango nteke tilove asani mboma international mobala 2 mètres yo yebi fi yango ye akota pharmacie taya santé na ndenge na ye. Jamaïque, bonjour. Bonjour, quoi. Donc, tout en pharmacie, santé naturelle. Bonjour aussi la fanatique qui sont partout dans le monde entier. Donc, nous saluons le boss dans le roi de la forêt, et puis maman pasteur, moi, non, on a c'est pas de la parce que la prière, maïe. Yango esalaka biso ya Jamaïque, baparking baformidable, bato bazo partout partout, ba Dubaï, ba Oman, donc c'est pas facile et puis c'est pas le même et tout bato tu balelaka papa victime babi, donc bapase na nga triomphal partout partout, on a bango bambote parce que awa toza na boîte LBG chez Monsieur Lafourmi na triomphal. Eza mpona boîte oyo Jamaïque ayaka tout na passé ba bon moment quoi. Donc awa efongwamaka tout, donc 8 heures déjà bafongoli, donc eza baboîte ya soir kati, donc LBG quoi, chez Monsieur Lafourmi. Donc on est là, bato tu balingaka papa de sniper multicolore latia bango couche. Merci. Oyoki do bandenge apeseli deya makambo nyapa na dio mabe zero obeli opemi okufi olongwe ovivre bongo makambo te ofati beto eza te mo azala beto aza te apa nzambe Jésus kuta leka na croix mpo nga na yo yangani naoloba nanga ka vérité. Boyebi makambo yango ya papa Bruno moto na nzambe Jamaïque apesi makambo n'y a pas à dire quoi. Jamaïque na ye mponga apanzala nanga sa na nteke nananga mongala moluba nabomba nanga makambo te. Donc Jamaïque na ye natuna kaka parce que toyebeli Jamaïque na best of the best, mais lo Jamaïque na ayo se retrouve na wenge ebandai na ondeli. Non, eza eza mama nzambe, tu vois. Donc je crois nyonso oyo tosalaka lelo ezala déjà planifié par ye moko nzambe nabengaki nzambe. Donc voilà, ezalaki donc ezalaki eza mama nzambe eza nde nalobi. Après best of the best, na continue baparcours wana makambo nanga, mais moni biso lelo toza toujours na besoin lumière ya monde entier, tu vois. Donc tozali lelo oyo toza toza na besoin kokoma oyo toza. Donc Jamaïque arrête nayaki ezalaka un jour na travaille na le roi de la forêt et puis aujourd'hui c'est réalisé. Donc pour moi nalobaka eza donc En tout cas, vraiment, la paix est plus puissante que la guerre. Yo baotio na statut obleke balingi yo mingi elo te incertitude te batia ngungi liboso na ye mais ka yango nde eboma ngungi. Il faut ozala sage. Oyoki nde Jamaïque apeseli makambo yango, donc aopesela oyo eza libandelo esuki te aopesela lisusu. Jamaïque, toyoka mpo biso toyokaka kaka toyokaki na wenge soki moto asika koti baza mwa molimo moko ya kokudyanga na ye bazala mwa jaloux quoi po babiokaki makasi na bamoto na yo déjà. Te, biso biloko wana na wenge ezalaka te. Omoni ya leader na biso déjà aza ambassadeur de la paix, tu vois. Donc aza mpe la famille ayebi eyelaka bato na ye. Donc wenge eza likambo ya boulot. Soki oza na boulot na yo ozo espace na yo, voilà, c'est tout. Donc Jamaïque ayaka na wenge balakisinga chambre yanga babelanga na chambre, voilà. Ngai problème ezalaka na te, ezalaka propre, tout ça là, et puis voilà. Wenge eza likambo ya travail. Je pas eu de problème avec des amis ou quelque chose. Ezonga lisusu, ezonga nde tosala bongo. Maloba nde ekanga biso. Jamaïque boki osola. Te, ngai sikoyo nanga badija te. Tu parles par au hasard, ça va sentir déjà. Ngai so nalobi, donc ça vient de là et puis c'est la vérité, parce que nabanga motu te. Moi, je suis Jamaïque déjà, donc rien à voir. Voilà, donc il faut compter na maloba nanga, eza basentiment te. So esengi na koyela, so esengi ezalina koyeba na ngai. Bandi bayebi, bato nanga ba DJ Benz bayebi, bayebi maka lokolo ba Mercedes. Donc so bino obimisaka bino batoyota, bamazda, tosala bamazda, batoyota, donc DJ Mercedes, Benz, bango bayebi ke Jean Maso balobi, donc c'est la vérité. Merci beaucoup, Jamaïque Boki, ndenge aloba, opesa makambo yango. Mais nga mikolo naoboma nanga relation, naoswani nanga ka barancune, parce que nasali trop na bato, mais baolinganga te. Yango nazoboma relation, naoswani rancune wana. Moto otambola bien. Congolais, c'est l'ingratitude, yango toboyela yango makasi. Jamaïque ndo ya maison, mais nde ndiama wana so na yamba yo na bacollègue mosusu, osala wa ndenge? Esalaka plaisir ya kosala na ti. Donc le roi de la forêt, c'est pas n'importe qui. Na mikolo aza vraiment leader oyo akokisa batalent ebele, aza déjà leader oyo encadre baleader. Donc différence yango eza na baleader mosusu baencadre bango bamusicien, tu vois, les talents, les talentueux. C'est le roi de la forêt, aza leader oyo encadre baleader, parce que eza leader de leader. Mosusu oza déjà baleader, donc oyo ya mingi oyo ya musicien. Donc encadrement façon bayambanga na Wenge Musica, bayambanga yango, moni lelo baformidable tosala. Donc so bayambanga te, te banzete kulu te, soko bonga boyoka azalaka na ye nzoto makasi te, nyonso pe bonga boyoka ngo te, bonga boyoka baesopaka yo te, tu vois. Donc so boyoki yango, c'est parce que le roi de la forêt afongolaki makambo. Donc bayambanga kitoko, c'est bon. Oyoki Jamaïque, ayi bayamba ye kitoko, ndako eyambaka bapaya nde pambwamaka. Wenge Maison Mère eza bien makasi, aza reconnaissant na président na ye Ngiama Werrason. Neti nga lelo po nayeba na grâce à Moliver Komba, ye moto asala, apesinga bacontrat, baprise, afongoli nga na monde ya théâtre, mpe lelo nakomi journaliste. Nakesaki merci Liber Komba, place aza, bambote wana, président na ngai Jamaïque. Na natunaka babi na wenge, so oyo kota boyaka na mwa babenga yango, boyaka na melomo mwa bavoiture banini nyonso, oye premier jour oyeki ya test. Donc Jamaïque, yo mpe ya bongo po toyebi bato mosusu baya bongo, jour aye osala test, ake adefi kutu bavoiture ya bato, bakota baniongo. Yebi système wana ti bamosusu badefaka, ezala bango te. Jamaïque te, so bato todefaka te, donc ezalaka déjà Jamaïque aya déjà na palais déjà, donc tokoma na palais déjà, bakar balobaka te, tu vois, parmi formidable, parmi tosala babaka, c'est des petits trucs. Soki avenir, les enfants, tout ça là, voiture eza. biso musique animation mawa na morgue souci na souci na souci ya yaya nakolela lisusu. Eh, pardon vraiment Jamaïque, pardon bino moko boyoki verité ya bokabwani te solo ba verité oza na santé kitoko ya lobi ne ka verité mais cameraman nanga Christian Mala okende tia okabwatira ana Christian Mala soko oloba verité santé ozala bien. Et puis kokanisa te so batie na statut. C'est que moto wana alingako mingi parce que ngungi mpe batie na incertitude mais ka yango nde ebomaka ye. Ah, kasi en tout cas vraiment Jamaïque bino l'homme de parking oyo boyoki vraiment ke kitisango na nse devine etikali libanda ekozala eloko te nalembi bongo ye mo asifa na ye balanga te pardon vraiment. Na comprendre parking ekota. Ekota vraiment ntina bandako. J'ai compris. Parce que façon ezopesa yango, donc yango wana elakisi vraiment que non, en tout cas dans lolendo, en tout cas merci. Ça va, j'ai compris. Jamaïque kolembanga te onga ata na nga naka mpona kopanza ta na teke nayika nayeba ba bon souvenir na wenge na ba mauvais souvenir. Bon, bon souvenir mpona eza formidable, eza déjà début ya carrière, ma chance na trois génériques, quatrième générique, souvenir ya makasi yango na parce que bakoko relation tosala nga mwana aza légère te ya kolobela, tu vois. Donc nga so nazolukisa eloko, eloko mbongo ya vie genre baformidable parce que mbongo lelo nakozwa nanga mbongo ya vie te, lelo nakozwa nanga relation mpe loba koboya ndenge akomi mpe mosungu ya, mais formidable ekotikala kaka formidable jusqu'à ce que bana na bana. Voilà, bakoko yango na esprit yoki bon souvenir eza formidable oyo na bavoyage namona baroman tala bapasage na rdc santike na lia ntango mona roi ya roman, donc c'est pas donné n'importe qui na voyage. La famille nanga nga nakozwa liboso oyo ya voyage moni père nanga voyage na ye parce que père nanga directeur ya société ya monene directeur atalaka kaka, mais bango bango voyage trop, mais toujours na Congo. Siko mwana ye sikoyo akovoyage trop banda mboka bango akipa tout ça, donc le roi de la France mama donc mauvais souvenir, mauvais souvenir mama na wenge, mauvais souvenir mama ezalaka kaka peut-être émission oyo basalaka baboyaka jama yango baekelanganga vraiment la telle ici pourquoi afinganga tosala, pourquoi nga na problème, donc mauvais souvenir mama pour moi c'est ça. En tout cas vraiment eza mpasi mingi, eza mpasi mingi. Place nyonso bana mike basakanaka, saleté ezanga te, ezanga te. Ye akipaka te, Jamaïque alobi bien, akipaka yo te. Osala publicité sans le savoir, apesi yo ni polo ni chapeau ni mbongo, mais yo ofuli na basosi moko ndenge bien te. Esopa o mana morgue souci na souci ya na oboya likambo wana kosalela moto bapublicité sans le savoir, alingi yango te parce que aza Jamaïque, aza yo te. Pardon, tika vivre na ndenge na ye yango alie babima ye moko parce que baya mpe tomona yango na wenge, bafani mpe baboya bango, basénateur baboya bango, bamikumisa bango mpo baanimateur bakenda mpe eza mpasi mpo na yo. Bakabela 10 $ na ozalaki pia kosenga merci, mais loki osenga moto wana mbongo abaza nango te, okokofinga na bandenge moko ya bien te, eza bien te, eza bien te makasi. Yo bongo na Jamaïque, en tout cas Jamaïque na ye lisusu naye natunaka question oyo esala bino bapasi baanimateur. Oyo nde oza wana animateur nini yango oyo ondimaka nalonga na obile na selelo? Bango tout ouais, ça va, ça va bien, voilà. Donc moi ça va sur la vie bien, déjà choisi. obwaka bien, donc so obwaka no bien, aza fan na, mais so obwaka mabe, oza na bande touche, oza ka wana, otikaka no bouge te. Yo bando obwaka bino bo boyoka lindende lindende. Eyo pardon, jamais toboka ngai nayeba nanga oyemba te. Jamais oyo na bacollègue na Wenge kozala te. Non, tozala travail, non, la raison de travailler après. Donc bavisite na ndako, okenda kokinga te. Donc s'il y a un rendez-vous, tout en action, donc on va Ka Messi Levo, mama na sublime, yo oyoki ka nde motu na biso Awenge alobi nga mpe na bando oya na nga lisu te, mpo mpe Wenge mikolo oza na report, obota nga mpe na oyaka na nga otalo te, moto akotaka na nde na bango. Omoni Jamaïque ata mpe ngai te na oya na nga lisu te, encore nde na oloba ti oyebi ke ntango ya kala baparent na biso bazosala biso choix: omwana ngai fo atanga classe, azala boye. Mais pour le moment, mwana mwana osala choix na ye. Quand nde tolobaka ke il n'y a pas de sot métier, il y a que des sortes de gens. Jamaïque, le jour vraiment omipesaka na musique, papa na mama bayoka nde? Bon, moi, moi normalement, père na nga banda obenga yango distraction, banda oloba na nga eza distraction, tu vois. Ye banda omona ngo déjà kaka ekokola jeunesse d'abord ezalaki école, mais ere nayaki sikoyo pese pese sikoyo makambo. Esali mpasi, esali mpasi vraiment kokanisa papa, papa ndenge azala kopense, mais lelo eza réalité. Lelo mwana ye moko ka nde biso balatiniste tolobaka weni widi weki, je suis venu, je vis et je vaincu. Ebongaki azala amona makambo yango. Vraiment esali mpasi. Jamaïque, na ye natuna, Jamaïque, olinga ovivre nini en général? Bon, nalingaka silence, nalingaka silence, nalingaka désordre te. Jamaïque timide, timide déjà, il y a Jamaïque voilà. Jamaïque alingaka nde mpasi sikoyo nini? Parce que toyebi ke babiki aimons-nous les uns les autres, eh Jamaïque? Non, omoni, mwasi aza être abakisaka basensation moko pa mobali, tu vois. Donc ngai batemps libre ya hygiène universitaire de femme, voilà, l'amour c'est important, l'amour c'est important, tu vois. Nana, c'est important, ah, fanatique de voilà. En tout cas, yalinga nde kosamize na bafemme, esalaki bien, esalaka touta na mipanzi na bango. Nzambe alati mobali pongi apres abimisi ngai fo alinganga kama kati ngai naza neti Delila te, nateka Samson. Balinga basi ya bongo, talinga badelila te, kasi mwasi moko boye, tu vois, tozodéveloppe nga na journée na ngai napasa koseka, tosala, voilà. Vraiment oviki telle fois obeli mpe mokufi olongwe. Yalinga mwasi aza na ambition, oyo aza na rêve, aza na baréalisation, amemaka mwa boye. Alingaka basi te ke obengi allo papa lelo na omela te te ya libongo d'avenir ya bana osali bien makasi. Nalinga nayeba okolia nini, olinga equipe nini, couleur nini olingaka? Te, kolia nalingaka viande trop, hein. Fanatique ya viande, tu vois. Et puis nga fanatique ya viande, baleka ye En tout cas cake. Babilo mabongo bonga. Wana ozwi jamais keno fufu nini te, ozonga te. En tout cas. Nga mutu bakeke, taba moko batumba, tu vois. Donc bato na bayebi. Yango nobenganga nalia taba. Ah, moi aussi. Ah, C'est le j'adore sentir que voilà, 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 jamais. Je comprends. Donc, après, ozaki Olinga couleur nini? Couleur. Nalinga pembe, noir, blanc. Noir, blanc. Mais, na baéquipe, na bafanatique ya DCMP. En tout cas. Biso na bafan ya DCMP, mais nasoutenaka sikoyo baclub ya mike mike oyo, baclub te nayeba na bakoma nango te, oyo baclub wana eyebana te. Déjà on dirait exemple, non, naotanga kombo te, genre lokola équipe moko boye azobeta na Vita, nga azalaka fanatique équipe wana. Oyebi okoni pourquoi? Donc nazalaka na besoin bafaible bakoma bagrand, ozo comprendre? Donc déjà soki Real azobeta na Vita, nga na osoutenir nanga Vita, omoni? Donc nga na osoutenir Vita aganye Real. Nga fanatique ya SMP et puis na ndenge ya libanda nanga fanatique ya Paris, surtout lowa lelo nanga alata Paris. Donc dommage, nayebaki to soki nayeba nanga nalata biso ma baneymar wana biso. Donc c'est ça quoi. En tout cas, vraiment, les grands Jacques Mantona, hein, aussi mbenza mobala bato mikolo tonoka sere kolelo bito okima biso nolembo ndenge aza na yo loleki nakangi mpo naza na yo ndenge nayebaka likambo moko parce okopandi boye bato na weli mafuta te bato na weli mafuta balobi kaka yokaka bina wengi bafuta na biso te bafani. Miso bafutaka ye te, akokula ndenge akula wana. Miso bafutaka te, akovanda. Akota bagede wana. Miso bafutaka te, akozala. Christian Malu, zwelanga ye bien. Christian Malu, zwelanga ye bien. Et puis biso toza bamusicien te, kabelanga 5000, 3000. Elanga mega. Biso toza baprésident Kasero Moyanga Nsombinga, le capitaine de l'équipe. Toza na baministre ya budget Janvier Goudre na kati ya Bunia. Toza na badocteur Sagesse Kanete babina fanda na Rotana, mokoleka ye azalaka na Rotana lelo momo basa ba une année à 2 ans oyo mobeta siko koleka badocteur Sagesse Kanete. Toza na bahonorable Trésor Bafando, toza bajustin de campagne, toza bapamphile babaka 5, toza bapapi Kalongo na baÉtats-Unis, bablanki oredeso mama atali bato oyo nalobwaka eza bato kilo oyo baministre ya budget, oyo ministre ya budget, oyo ministre ya budget. Quelle relation, ministre ya budget? Je comprends. Donc ye so akabi calcul eza te, d'abord raisonner. Non, napaki jamais 1000, ah, perte. Non, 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 nous n'est pas comme ça. Bato oyo bablanki oredeso par semaine oyo ba 4 écoles blanki oredeso mama baprésident Kasero Molanga Nsodinga, le capitaine de l'équipe oyo nano condamné acte ya mabe motu wana asalango obike bacobia Kasero 200 000 $. Bana Kisangani, nasepeli te. Boyebaka banani bokomotia bango bagouverneur ya mboka. Papa, obike motu mo batia gouverneur ya Kisangani, oh tintin, parce que Kisangani ya mboka nanga fana lobaka. Ah, merci beaucoup. Waokenanga nulle part. Moi, je suis l'ambassadeur ya kuna, ozo comprendre? Je pèse plus que bango. Donc moi, so nalobi, population yoka. Bana Kisangani, en tout cas, il faut boyeba nani bokotia gouverneur ya mboka. Ta sikoyo bozotia bainfiltré auti oyiba kasi omonanga tumbongo 200 000 $, c'est pas normal. Bana Kisangani, bino mo boyebi deja moto yango, ata natangi nkombo na ye te, na bino deja boyebi. C'est pas bon, hein? Oh, vieux nanga Costa Lomata, ah vieux, na ndenge mabe te. Oh, kasi omoni yango nti 200 000 dollars, biso toliaka wana, biso toliaka wana. Nde ozolia 200 000 dollars. Oh. Non, tala, il faut toexpliquaka bango parce que akokende na mutu nulle part ani nga mutu na contrôlaka bango tu zokomona biso mpo tolobaka boye mpo bacomprendre ke no basalaki mabe. 200 000 dollars, c'est beaucoup, comprendre. Donc wana ezalaki entre parenthèse, eza baimage oyo na kotinda yango na ndenge ya système po epesa. En tout cas. Comprendre, parce que oyo comprendre, oyo eza makambo na yo te, oyo eza mpe makambo te te, oyo eza mpenza ya kuna. Donc oyo comprendre, bacomprendre yango. Donc c'est ça, toza na bato ya mbongo mwa ebele. Yango moniki biso tokolelaka lelaka te, ozo comprendre. Donc biso toza bamusicien oyo tokipaka salaire te, comprendre, fp bango sinon biso tozwa quelque chose. Donc surtout bonozwa eloko te, nayebi te. Est ce que grand comme moi, comme ça, responsable comme moi, je peux rester quelque part bafutaka nga te? Je suis là, ozo comprendre, so bafuta yango te, so donc yoka, bafuta yango te, ozalaka kaka wana, c'est que avantage moko eyali, ozo comprendre. Nalobi te ke bafutaka biso te, napi exemple déjà ke bafuta yango te, mais ozalaka kaka wana. Bino bokomprenaka te, comprendre ke ah, seke bafutaka bango. Donc makambo mosusu boyokaka te. Omoni biso, ya trop de futants, ya trop de gens baza na voilà. Ça va, merci. Vérité eza bokabwani te, vérité nde santé. Yango ndenge aolobela, alobi na ye vérité, mais ekabola biso te. Alobi vérité makasi. Nalinga motu aloba oyo eza kati na ye. Mutu na mutu na mboka na ye. Soki okende Équateur, na mboka mama na nga, okuta sénateur Guy Lwando bokila lokonde fapeka. Chez biso, au moins chez biso, tozalaka tout droit. Tosali mabe, il faut baexpliquer bango. Non, chez nous c'est comme ça. Donc l'air nazoloba boye na concerné, azocomprendre, azocomprendre déjà. Ah, c'est yes, voilà. Ça va vraiment, oyoki vérité eza bokabwani te. Benjamin, nayeba kaka entre bino bagars na bafille na bino, badanseuse na bino, bovrande? Te, omoi badanseuse, bapartement na bango eza partement mosusu, département, pardon, eza département mosusu. Donc nga mpe naza na département. Mais ezala nango même ate na université, toyebi ke eza na jour moko tobengango open day, bagarçon bakota epa bafille, bafille bakota epa bagarçon. Bon, ngai naza, moi je respecte toujours. Esalako ndenge so omoni moninga na frère na yo ya maison mère, ou bien alobi aobala danseuse moko, ou bien azosala danse na baaventure, esalako ndenge teke mwana mobali oza mpe na bapetite sœur, oza mpe na bagrande sœur, esalako ndenge? Mais natikala komona ngo te. Namonaka yama ahonora mwasi na ye, chef de l'orchestre na biso babengaka, ahonora mwasi na ye Linda la Japonaise ya l'énergie, ahonora ye soko mpo. Donc à part ye, lisusu namona te. Donc bref, mona ye na comprendre eza te. Et puis soki bavie privée ya bato concerné nga te. Eloko kanga nayebi kaka, Kakol ahonora mwasi na ye Linda, vraiment na bashilo, bamervedi. Bashekina. Omoni sikoyo, ahonore makasi. Voilà, à part ça, nayebi. Abona okota na vie privée, bato ya bona ye kokota, mais bino oyebi kaka Linda Munde, mama ya Mervedi Shilo na Shekina, mabala misato azana. Yo oyebi danseuse moko boye na musicien moko boye? Nayebi nanga te. Toyokaka. Aboyokani. Toyokaka ke na maison mi balinga na bango na bango. Lelo lelo na invité na répétition, oyeba soki omona. Yaka mosala, bolingo ezala te. Ya okoma yebi mamona oloba ye kuta tiaka principe bina groupe nanga, bolingo eza te. Oya toyebi mosala, toya neti basoda, toyebi mosala. Mais sikoyo leader de leader, le roi de la forêt, ye siko atia. Donc chez biso eza vraiment que il faut respecter les danseurs, c'est important. Baza badanseur na biso, donc bamérite barespect, bavaleur ya mosala. Apesi réponse moko bien. Un vrai homme qui respecte sa maman connaît aussi la valeur d'une femme. Mobali arespectaka mwana mwasi te, ayebi mpe valeur ya mama na ye te, parce que biso nde tokuma 9 mois, biso nde tokende na maternité. Okota déjà? Obi eza vie privée nanga, yo bekenga na kotanga vie privée. Mais so otuni oyo na répondre. Nabota na na bébé nanga Bradley lipete. Ah, bébé. 7 ans. Ah, akonisha. Ah, ya. Pas 6 mois, 2 mois, 3 mois, bébé. En tout cas, vraiment, Bradley lipete naye n'en pas comme les autres. Non, nalingi na sentir yo. Bafan na Récit TV babeke nazalaki na Jamaïque. Yango alinga nanga parking, nga so alinga nanga parking, esalanga bien ka place wana nayembaki nde esekesanga, mais les autres nayebi te. Place noyembaki? Kotisango Ah, libanda yango te, bomarese te. Oza grave, oza mystique. Parking sikoyo, bato loko bapati 17, bapike bike de banquier, bapesha ya ya bajoi ndenge bato nanga bato bamani le box bapesha bango balingaka soko mingimingi na bakasi moko ya bato. Ale basi balingaka se ya nzete seya ye mibali balela komata, komata na nzete, komata. Bana basi bakangaka suki na se ya nzete seya ye mibali balela komate oya o banzenze kuru. Mwana mobali oyo akitaka noki te, akona ye alekitisango na se ebinaka etikali libandi kosala eloko te. Okongo nalembi, nalembi salaka, nalembi kokusa bangende kolende. En tout cas. Kotisaka bien, kotisaka bien, mama. Mama munwe, mama, mama munwe, tala bachauffeur na biso mikumbela mwanza yebi koparquer te, apanzi bo akoni bo abebiselinga voiture yaya. Kotisa lindisa parquer bien, simba kotisa boro bien. Soki na parking oyo na formidable, topesa bango a formidable weresone enge bakoki mpe bayoki na bango te, eutaka nango nde na somba. En tout cas. Welenge ya formidable sikoyo mpina sepela nango tuna. Nalingaka kozako lokola Messi. Ale ibwe nazomone lokola Messi, Jamaïka nazwaki lokola Cristiano. Tokutani lelo lelo, lingi kaka na bala yo mona chéri balanga. Voilà, après na ye babiloko asalaka na ye nzoto makasi te, nyonso pete, aforçaka na ye kodenda te, nyonso pete. Ale dendisa o dendisa, mama dendisa yango pete na force te, misisa eza te, osantiki na za. En tout cas, vraiment. Olingi suni après toye na courage, pesa bango babiloko ebele esopaka yo. Aleluka mbongo na voie normale, Nzambe makopambola yo. Senga mbongo na voie normale, njadile teta kokanisa yo. Soki oluki na ndengaki sokokoma liboma, baseki yo na fulu. Olamo wera eleki ebele. En tout Olamo cas. pafil babaka 5 eleki ebele, esupaka yo. Tobwaka babiloko tokokuwa. Donc c'est ça. Apo kote mosusu toyeli bango dansa mopanzi moko. O bapetite baparquer bakare bien, bembetito akotisi bole bien, ligwana bakontinue kobinisa mboka na dansa mopa. Major Popol kokende tobina dansi mosi, dansa mopanzi moko, bachéri dansi mosi. Emili Zemba ya douce pepe lambe toloko lanki yo renezo na ngai Erike. En tout cas, vraiment, ça c'est Jamaïque. Nuance couleur ya koforce, très à l'aise. Boyoki bavocal yango, bolelaki yango wana Jamaïque. Likolo sikoyo toza na balola ebali. Mais nayoki yango te. Mais sikoyo eloko mololo mawana moloka. Mana morgue susi na susi ya ti. Oza mystique. Nga kutu yanga nini? Obi koinspire nga. Ah. Yango nde makambo verite santé verite ya bokabwani te aoloba nde ka verite ya oforce te mawa na social mais souci na morgue. Mawa na morgue ya Noël ngiama nolela tala souci na social te yaya na kolela lisusu. En tout cas, topesa yango pesa makambo na bino yo eza babiloko ebimaka te mama sule yana Mawa na morgue kasero mulianga nsuna olela susi na societe randi yordone nalela lisusu esengo na feti na bolondo bayaya bazopige alerando ozolukela ngai na mboko yo yango te bisengo na feti na bolondo bayaya bazopirge rando ozolukela ngai na mboko yo yekeka bongo alema maleki ya kotale yekeka bongo talaka ebembe polina katya serke yekeka bongo osololaka bien na nsima otungaka ngai soki wera azofulanga voisin kuna motema likundu hey. ah. En tout cas, Jamaïque, mot de la fin, tokomi na suka.